Sikoyo nga alobi ah comme mutu oyo abengaki nga wana alobi ke basalaki yo makambo na sima yo olobi ke eza bongo te peut-être lui il est plus informé que biso zela naluka numero yango vu que nazwaki ba appel ebele mama paradis tosali 10 minutes ya Euro. Totali heure nasisaki live na banini namoni nazwi ba appel ebele na, na, na bakali na ecoute nameki ba numero tout ebengaki nga bandeko tout oyo bobengaki nga oyo nabengaki bino lobi na live boza temoin papa na biso nga bi ah papa Yo obengaki nga olobi ke basali bakali na sima mais naza na bakali awa aza naye bien azo aza azo loba ne bien baza na beaute image ba ndeko na biso alobi ke mama kongo naza na musala na na temps tosola te nga bi ya pas de souci nazui numero napesi bakali nga bi meka no kobenga frère na biso oyo oyeba nanu soki aza na information plus que ça esili wana. Nayebi eloko mosusu te, naza na nga au courant ya makambo elekaki te, na trouvaki yango kaka bizarre que na 14 heures na Villeneuve Saint Georges, ata kutu eza gare ya problème mais il ya toujours quelqu'un meme na sima, bref tolongwa wana. Bake funda bakali eh, bakoloba ndenge naya na poto ndenge Nauti nini. koswana na bakali ye moko alobi na nga ke mama Bolanda pardon kaka tikelaki ye voice makambo atuna ye ekomi problème danger. yango eza nini. Sikoyo en meme temps tango maman paradis pe azali na problème Ngai police te boyoka maman paradis tango maman paradis azali na azali na procès bakali il s'inquiétait beaucoup aussi abanda obenga nga mama congo procès ya chantal ndeni nga bi te kobanga no te ou azwa sursis ou bracelet mais boloko okende te Bakali il etait content il etait rassuré alobi ah parce que nazo natikeli ye pe message courage donc bandeko c'est pas parce que bomona biso boye toza na biso na ba botapote la famille te ezokangama esika omoni bato bazotuka na éviter na yo parce que na minute oyo toyebi rando nini toyebi rando nini eza sur le terrain biso toza na biso na barando wana te il faut vraiment koeviter makambo ya bakaliso eza sérieux ça ne doit pas venir sur le réseau donc boye il faut aluka nanu koporter plainte po ye amoni c'est ça portaka nanu plainte yo nanu porte plainte te oza kopesa plan nyonso na réseau sociaux eh en tout cas botapote ezokangama mama donc aza na souci ya soki mama nani chantal kuna te tokota na biso te rando ebonga batanga mpe nkombo na yo oza mpe na problème ye intervention akoti na nani ya nini donc ezokangama mbi eh, kozala bien naza na tala problème te mais naye koporte dans plainte ya mosuni oyo ekomi trop po yo oyebi ke ngai nawuti na dossier ya mabe mais bozolinga okosela nga makambo bokoseli mpe na ana ngai naye pa police nayo banda ndenge awutaki kisasa kofi moto amemaka ye Eh, na nde babenganaki na bongo Belgique. komba kofi esali Nanga nini ndenge mama akoki kotatenga, paradis na polisi aza kati naka po ayoka nga azokoma. oh Naza na mobali Même na ngai, ndeko, même ndeko komba abengaki kofi esali oyo nini ba français accompagne ngai omoni mama Oui, Oh. oui, oui, papa te. Bola, plainte ezalaka bien mpo moto ase protéger. Plainte ezalaka na nde ya mabe te. Soki omoni nkombo na yo ezotangama esika mo osali likambo te, il faut ya ko se protéger. Bato nde bakomprenaka te. Bato bakanisaka kaka Eh. plainte ezali kaka o soki nde nini te. Plainte eza Bongo sikoyo kombo ya Koffi esali nini? ko se protéger. Moto ake porter plainte na ye, aporte kaka plainte na likambo aza na yango. Nazwaki numero, beauté image témoin. Bakali bazali na beauté image. Nauti ozwa Oh. bakali sikoyo. Nauti ozwa ye vraiment sikoyo na telefone. Oyebisaka ye pe hein. Mokolo bakobenga azwa mokanda na poto eko rate mpo na ba plainte oyo nazosalela. Faut oyebisa ye pe. Na mosusu baomona bamonaka plainte ndenge je. Faut oyebisa ye pe. Na numero ya telefone nazotika mpo na dossier ngai naza nango eza ya makasi. Mbila kobenga ye azala pose. Po alakisa mbila ba preuve ngai. Natindaki moto enleve. Vraiment, vraiment Joe. Hein? Oyo fumaki etanga kombo ya Koffi ndenge ye nayela na poto ndenge nini baki aya na poto. Sikoyo ye Chantal akangami kaka na likambo wana. Koffi sikoyo asali nini? Te naza na besoin na ba français mosusu chérie yaka. Merci monsieur Jean. Bonjour monsieur. Eh. Ake kota Je suis obligée de, je coupe ma sœur, hein. Je, je vais couper ma sœur. Ok. Babenge déjà. Donc live oyo bandeko na nga babenge déjà koti déjà kwa na la police. Chantal Boy afongoli live basinale sur photo oyo en tout cas nakokata kaka yaya nakokata na ngai mpo bozotapote te nalingi tosolola mwa moke mpo na komba Koffi yango naye kofongola awa mpo nayebi ke awa bato ya Koffi bazalaka awa peut-être boko koloba sikoyo bozotapote te baye kosinale déjà euh, video bandeko na nga eza nini nasi naloba ta mwa moke eh, nawumela mingi te mama paradis ake kosala live na ye kuna asali live kuna vraiment eza mpasi na mawa bandeko barando oyo tokeba tomeka komese gérer na barando bozokende aussi de là mpo bozofingaka mingi na barando bozofinga trop yango sikoyo bozomona ke bozokotaka na bavie privé yango bomona ke lelo ekomeli bino ngai bamosusu baprison bamosusu soki nanu basambi te molongo eza molai mpo na nini mafinga nzoka barando eza nango mpe na ndenge ebele ke okoya mpe ozoexplike mpe motu bozoswana mpe na motu me bofingani bainjure te bofingani na kati ya, ya, ya banini te bandeko na nga lelo tomoni kaka mpo nani afongoli live kaki nafongoli live eh. abandi kaka kolobaloba kakuta abandaki na kofinga te ndenge naza boye antuka nasali bapriere na nga nalingi ya benediction na ye vanda nga nalingi te kima me na suka benediction yango akimisaki yango mpo na nini mpo afingi na kati ya live yango mpo ye aloba ya kofinga te abayini kofinga bato abandi kofinga mpandora afingi fille moko soki apibiliaki soki pati soki alobaki mabe afingi fille wana donc afingi bato ebele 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 ape bakali mpe akotaki na kati ya live wana ntango bakali ayekota abeye koloba bana lobi toyokaki bakali ye azalaki bamenasaki ye il paraît bakangaki ye bana mibali basali ye makambo ya salite na nsima 12 per ndenge kutu toyokaki pare 12 personnes epa manike nayekaki ngo mpa manike manike moto abanda koloba ngo na live ya, ya ndeko na biso choupette na live ya choupette namoni manike alobaki me makambo yango nga nayokelaki yango kuna ke bakali azalaki agresse babeti ye bububububu basali makambo sata mpe batiki ye après lelo tomoni ntango karine azalaki na live ntango alobi alobi apres tomoni bakali dossier yango bakali ekoti Ntango dossier ya Bakali ekoti nde place sikoyo makambo ebebaki na kati. Plano nyonso bazoloba bato mosusu bazokoma. Bokende kosolola na prive, botika koloba makambo oyo. Mpo ngai nayebi soki moto akofunda moto, akoya nango na, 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 na réseau sociaux te. Soki mpenza kosala makambo, lobaki ozala na kanda, eloko moko peut-être ebimaki na kati na réseau sociaux nde okoloba. Bango baye na kati ya réseau sociaux bandeko na nga bazoloba programme nyonso, tala sala boye, sala boye, Karine moto apesaki explication. Bozela nazwa nano makambo yango nyonso eza natiela bino yango soki eza na eyinda eh, nde Karine azoloba nde nde bakarine fasala sikoyo nzoka bamama Chantal balandi landi yango na ba eh, na ba Ana balandi yango ale Chantal akefongola sikoyo plainte alobaki efunda bakali eloko ya liboso bakali akoma na poto ndenge nini donc ye akangami na bakali nde bameme na na poto na moto amema ye na poto après ça nde akokota na makambo wana mpo bazotya nkombo na ye donc il faut afunda bakali asalaka ba réseaux sociaux asalaka na saint denis donc asalaka dans les noirs donc makambo nyonso ebele ebele wana bandeko na nga tokeba soki oyebi ke bozosala baprogramme bakali soki oyebi ke ozosala baprogramme makambo na bino boza nango bomoni mpe ke bato bino boza bapolisier te ata policier ata azwi moyibi akoya na plein air te mpo ya kobaka ke ye kaka moto ayibi ye azwaka motu na ye basambisi ye bino boza kojuge bato bozo koloba kaka kingani ye kaka moto azalaki place wana ye oyo mpe azalaki place wana c'est sûr kaka eza ye place wana bato wana bozotya bato nyonso botie Hmm? Est-ce que basalaka makambo yango ndenge wana? Bozela na natala nano awa. Bolala na likambo ndenge ezalalaki. En tout cas makambo oyo bandeko na ngai eza mpasi mpe mawa makambo barando oyo soki claire ezali te makambo bozosala kaka makambo bitangatanga bakombo ya bato bokofinga bato e mama kinga bozotanga bino moko baerreur yango bozosala yango me bozoyeba te. Ntango mpe yo ozopesa moto mayele, nzoka yo moko mpe baerreur ozosala yango na kati. Sikoyo neti ngai na eloko nazokamwa, bakali bakoya bakoya na poto bayaka na Koffi. Oh, est-ce que makambo wana mpenza est-ce que eza na est-ce que wana kutu eza mpenza na etali kutu makambo wana? Soki bakeloba wana nde basali nde bakangisi Koffi ou bien bakokanga bakali. Nazo comprendre te bandeko na ngai, ntoka bino soki boza awa nazoyeba eloko te. Makambo yango soki ebimaki soki na nini na ye eyinda kaka, bozela nano boyoka nano makambo yango nano soki yango awa eza mpasi ndenge bakangaki ye. Boyoka nano voice yango soki ebimaki, boyoka nano voice yango soki ebimaki. Eh. Voice yango ezalaki awa nde bazoloba ndenge nde bakangi nini ya kokanga nanu porte na nga. Wina wina ya kokanga porte, makelele kuna ezoya awa. Bozela na totapote, totapote na aluka na voice yango na tya boyoka nanu makambo yango. Likolo ba Totapote, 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 totapote bandeko, makambo. Batiaki ye menottes, alobi na tengele ko Totapote na totapote na live ezokangama, live yango ezokangama. Eh, totapote nano, totapote. Oyo ya mimutu biso toyebi mambo ya bamusicien. Soki ya mambo ya bamusicien, bakoyeba koloba no boye mambo ya bamusicien. Yaya, soki oza moto ya motema mokusa, okoka réseau sociaux te. Eyaki otema na boulevard, osala kindumba awa na réseau sociaux, likambo ya motu nyonso eyaka, balobaka. Lelo sikoyo na ntongo batrahir ye, aosola na mutu mpo nde babeta ye bakali, basali ye bavideo. Mikolo kaka nde toza bomona bavideo ekobima, baobeta bakali ceinture na mokongo. Bato wana baa na masque, balataki bagants, babombi na bilongi. Semer nango oyo azosalisa mambo wana nyonso, moselu moto aobimisa mbongo. La sikoyo na nde baboyi ye libalo, abetelaki tolo oyo baswaneli Belgique. Yaya, na Belgique mpe toaka mpe na bamichel Omba, toaka na babeti Shako tolongo toyesu nga na bato aza likolo. Et puis ndenge yo oza na mbongo opesa bato, et puis ndenge yo oza na mbongo opesa bato, nga na na mbongo Karine Mokonzi. Yaya, oyoka France ana ekomelo ngai koyoka zala oyebi na 2024 olobaka oya obetanga na sala ya anniversaire. Oyebi ke oyaka te, olakaka koya kobetanga na sala anniversaire, échoué o banguna ba échoué o. Ah, osala vidéo na 8e mois, olobi dans quelques jours tozosila na piken piken. Oh, vidéo ya 8e mois, je te rappelle que là tokomi na fin janvier. Na réseau sociaux ya mwana moto aza te. Makila bakali eza makila Karine te. Banda na ya poto na moto agogolanga te, no bakotelanga na ndako te, eloko te. Donc nayebi ya kosala live vo mpona yebi so omoni makambo oyo ozokanisa osala na cc to wana, bapreuve nyonso oyebi nde bafrançais baloba les murs ont des oreilles. Kosana liboma, okanisi a eza Angola. Kosana liboma mpo okanisi a eza Afrique. Soki bokokaka makambo te, bokokaka makambo te, boyakaka mpe réseaux sociaux te. D'accord. Okokana makambo te, koya réseaux sociaux te. King Lover, boni maboss abeda chou. Totapote, totapote live, la famille, totapote. Donc naye so koconfirme bino bana monde entier, eloba nango Fiana Braza, moto asalaki baenlever Bakali mboka batielaka Bakali so aza oyo aza wana prince ye oyo Bakali te. La baronne, bonjour. Bonjour yaya, boni? Oui, ça va. Naotyola siko na pongi nde. Bakali, nazwi source juste que moselo abeti. Yango moselo mpe. Lelo lisolo na telefone naa na bavideo ndenge bazobeta Bakali, ndenge baolala ye na nsima. Oyo nini? Soki ye aza na kati ya complot te. Mpo sikoyo ye alobi ke, mpo balobaki ke Bakali, bana mibali moto bazomatele na nsima nde babetaki bongo. Bana mibali basali partout, basali makambo nyonso oyo asali te na nsima. Sikoyo ntango ana ye kosala live na ye, soki aya kosala live, soki bato bamonaki ye mbala moko, ye alobi ke naza na video ndenge bakosala Bakali makambo. Déjà bato bayokaki eloko wana, baextrait wana babombi yango peut-être. Yango sikoyo bango baconfirme ke eza kaka ke ye moto asali makambo oyo, hein? En tout cas mpenza baproblème, makambo mosusu siko fallait pas basala makambo nyonso oyo na kati ya live. Lokola bango bazwaki déjà bapreuve na bango, bazwaki déjà bapreuve, il fallait ka bakende ka bango na société, bakeloba makambo nyonso bango bazwa koloba bango na kati ya live. Ale Chantal mpe mbala moko ayutumuki, ayutumuki na mobali na ye, alobi e, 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 bato oyo bakotisanga prison, bato namoni lokola balingi bakotisanga prison. Anwaniki nde ake na la police. Chantal siko ake na la police. Boyoka siko awa ntango Bakali azoloba makambo yango, bolanda na live ntango Karine azalaki na live na mpe live yango mpe Karine na kati yango te, ti siko azaka na live. Tolanda. Batika nde nkombo ya Kofi, nkombo ya Mopao, botika nkombo ya Kofi. Nazo comprendre te, bazokende komema likambo ya Kofi na kuna. Ye Chantal akelobaka kuna, moto amemeka na poto eza Kofi. Bandeko, oyo koluka te, hein? Na famille oyo eza kindoki te, bandeko na nga, hein? Akangami kaka Chantal, akangami kaka na nkombo ya Kofi. Bandeko, nakolobaka na moto ameme na poto, kaka na moto ameme na poto. Sikoyo toloba Kofi ya bato sikoyo asali nini? Ata kutu okoloba sikoyo, okoloba ngo na quelle raison? Ozo comprendre makambo ndenge ezobaluka te. Makambo eza chaîne ya bato mosusu ekozwa bato bainnocent, ezokozwa bainnocent, ezozwaka bainnocent. Nozo comprendre te, boyokaka bino moko. Déjà au départ, bonjour na bato nyonso to baotala, baza na live awa. Na bafufu te. Bonjour na bachinois nyonso to na bachinoise. Fufu awela. Ngai lelo batozwa bainformation déjà nyonso, babengi ngai. Bolanda, totapote, so botapote, bazosinale live. Babengi ngai, so nakotanga bakombo te, kodéranger te. Eza na numero moko ebengaki mpe même Mama Kongo, ebengaki Mama Kongo, ayebisi abi biso bato tozosala Bakali action ma toza liste eza molai. Bima bien te, bandela na ebandeli yaya. Oui, babengaki même numéro moko, obengaki même Mama Kongo, bayebisi babi biso bato tosala Bakali enlèvement wana, biso bato totapote live. Tobeti ye, boyoka sango bavideo ye, boyoka sango bavideo ezali, tobimisa Mama Kongo heures numéro te, benga na numéro te. Babenga ba depuis 2025 déjà presque nakomaki neutre. Neutralité na nga na bagéraka ye te, fan tout aa na opinion na ye. Oyo akopesela alors biso toza ba homme de media na ndenge ya tiktok oyo to tiktok oyo tozalaka na ye bien tozalaka bien na ye te. À un certain moment naye ko se décider que naza su na ntina ya kosala ba live te mpona ko répondre bato baoya bafingaka ngai, tout ça, ndenge se passaki wana la fois passée. Mais na ndenge ya musique, na na problème ya motu te, na mpenza na problème ya motu te. Likambo oyo esalemi nga oyo, plainte déjà esalami, mais nazo confirme yango que mwana mwasi na mwana mobali moko baza derrière makambo oyo. Oyo baza ni ba musicien. Mwana mwasi aza moto ala na réseaux sociaux, mwana mobali aza makambo na ye, aza makambo na ye. Tande baosinale live. Non, oyebi songo na privé. Vraiment, kosinale na kosinale. Awa eza ye. Botapote, baosinale live, la famille, botapote, Sans papier, ala na droit ya koporter plainte et surtout neti na bacas exceptionnel, neti enlèvement, menace mpona sécurité na osi, également oza na droit ya koporter plainte soki bayebi loi te. Totapote, la famille. Ekai mpe koconsulte baavocat, bakoyebisa bango yango. E soki oke hôpital Bonsoir, Yenga. na mbila abengeli ambulance, bakei na hôpital, rapport eozonga, mbila opesa rapport na hôpital, hôpital opesa rapport na mbila, pardon. Alors Congolais, bozwaka makambo na premier degré toujours. Bozelaka moto akufa mpo boregrete, boya na baémotion, boya na mawa. Nazongi mwa nsima moke. Tovanda, tosolola bien, tozala très bien, mais tant likambo esalemela ye nga oyo, Ferkani ayaki mpo atianga mbeli. Mboka, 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 bolukelanga voice wana na na telefone oyo naosalela live. Moyen nazwa eza te. Bolukelanga RDC olinganga nangi nasola na ye mwa badi peti na bango bazelake r akendaka kotika mwana na classe mpo kota avandaka eza isole. Botindelanga voice wana sikoyo mpona bato bayoka te, bayoka, mpo nga na nango na telefone mpo yango nde ekende flash disk epa mbila na mambo nyonso. Mpo lelo toloba yango boye, mpo bakali abiki nde baenlevaki ebongo place bakende tokoki kolala. Tolamuki lobi mercredi o balokoti ebemba bakali. Mais ero biso nyonso totie foto ya bakali e ero me foto ezomata, mes condoléances e bakali noko yo moto osekaka na kikikikiki, yo moto osekaka na kikikikikikiki. Nzambe abikisi ye na liwa. Tokoki okanga minoko te. To mwa boye oyo osala noki ndumba na réseaux sociaux, soki osambo yo olingi oblige bato baloba te mpo oyo okanisi nze a eza boîte, a eza boîte te mama, a eza place. Soki ozalaka mambu na yo oye nango, atokoloba mpe nano esili te. Oye na mambo na réseaux sociaux, toloba. So olingi toloba mambo te, zwa bacamarade no bafani, bosuka na privé, bolala na mibali kuna, bajiji bayiba o badiama, suka kuna. Mais ere ozwaka courage na audace ya opelisa live, ere otombolaka makololo te na plateau ya mige mpo okee koloba vie na yo, s'attendre ke analyse eya nsima. Il faut yeba ke e okitomata oyo bakoloba ezalaka te mpo esepeliso mpo yo oza nani. Mpo Yesu kutu, mwana Nzambe, babenga ye antichrist, bato baboya ye de son vivant na sa mokili oyo. Yo sikoyo eloko te wana oka pamba. Kitisinga visibilité, okita tota. Na nimero oyo yanga ya mibale oyo naosalela live te, na nimero na nga oyo ya privé, botindelanga yango kuna. Oyo na yango azomata ayama yama mikanga bakali continue oloba yama mikanga micro. Mboka, botindelanga voice wana, loba ya. Voilà, moi je pense que, excusez, na bato bamosusu baoloba bakala sur boye na boye, moi, pour moi, ça ne fait ni chaud ni froid. Tout tapote. Le plus important eza vie na. Bonjour, bonsoir. Tout tapote, la famille, basinale ngai yango. Je me réjouis pour na yango. La baronne, ça fait un bon temps depuis tovanda makambo ya miziki oyo, depuis tobanda makambo ya chronique musicale, depuis bakinshasa na makambo ya chronique musicale, depuis bakinshasa, neti nga bakali na risque na Kinshasa tout 16 épais côté batonga 9 feta bonane te. Baimage eza ntina bayoutube ti lelo. Bato tu oyo bayebi, oyo bakosala mwa rétrospective moke, bakocomprendre ke bakali baagressa ye depuis Kinshasa. Naya poto awa, baagressa, bandaki koagresse nga de temps en temps. Wana batu tout bayebi yango. Mais ko enlever nga c'est pour la toute première fois. Na na besoin nasala theatre te parce que nazala bakali na poto te. Nakosala meme 6 mois ata nakosala emission te mais nakozala toujours bakali. Na na besoin ya buzz te, na na besoin ya buzz te, na na besoin pe nakosa mutu te po na na interet moko te, na na mutu moko te nayebisi etindela nga mbongo aza te. Na mandia te. Nasala mosala na nga oyo natangela classe parce que eza vie na nga, eza mosala na nga. Alors ba speculations, ba doutes na na besoin nandimisa mpe moto likambo te parce que c'est ma vie. Ntango likambo na naloba ntango mama nani ya fer To tapoter, to tapoter. Merci na tapotage. To tapoter. Makambo. Nani ayaki akotaki na plateau sans papier ala na droit. Donc naye so ko confirmer bino bana monde. Wie ich das geschafft habe, mein Sans papier ala na droit ya ko porter plainte. Ba enlevaki bakali. Ba enlevaki bakali. Eh ba enlever bakali. Balongoli ye ka elamba likolo babeti ye ba ceinture likolo babeti ye ba ceinture atangela ye kombo ya ni mutu biso toyebi mambo ba Bande to tapoter eh? To tapoter vraiment naza na problème ya connexion to tapoter kaka po to totala nano événement oyo bandeko na nga donc tozalaka na ba secret soki tokosala likambo meme kutu bato bakende kosala bacoup omona bayaka yango na réseau sociaux te toyeba ndenge nini na kosala makambo totiaka bakiganki te donc awa na kati ya réseau sociaux nde tosalaka ba live tosalaka me makambo ntango ekomaka na bapolisi ekomaka so makambo mosusu me toya kopesaka itinéraire te ndenge bokoloba ke kingandi kingandi moto mosusu ata asalaki likambo ata moto asali likambo okopesa moto raison hmm? moto akobombana mpenza alobi hey, akebima mpe premier mpo alomiki boyi bokomi koconfirme donc bozosoupçonne ye ale hmm? Basalaki bakangi ba hmm? basalaki bakangi ba video ye moko lelo jeudi azobetela moto lisolo na na ba video nde babeti bakali bazolale na nsima yaya oyo eza poto wana sikoyo ana moto abandi obeta lisolo ke ndenge aza na bavideo ndenge basali makambo ya salite basali bakali makambo ya salite yango mpe kuna mpe bango mpe bakangi nde baconfirme mbala moko ah c'est sûr lokola bango nde babeti makambo c'est sûr bango nde bato batindi bato basala makali bongo et puis balobi donc nzela eza mwa molai babeti banani baza na banzela wana ekikweya ti pa chantal mpo bakesala yango kaka na arret oyo ipare babetelaki soki mi josé oyo batielaki ye mbeli donc makambo kote mpe bakangelaki abakali yango wana kote oyo batiaki mi Jose Mbeli yango mpe bakekangela banlevelaki bakali mpo bakali banlevaki bazwi de 14 heures tu 22 heures babandaki kosala nini me ye alobi ke basali eloko te babetaki ye kaka babetibeti na bapanzi banini me bato balobi ke il paraît basalaki makambo ya nsima peut-être bato aza na bango na pembeni bango babimisi secret sikoyo ntango bazosala mpo ntango ye akende koporte plainte Bakali ntango ake ake porte plainte na sous 7 oyo ya mboka wana oyo bakangelaki ye ake koloba ke ba inconnu ayebi bato baportelaki ye bato wana ayebi bango te mpo balataki ba masque na elongi mpo balataki eh, balataki ba masque babimbe ya lokola babandika ndenge ezalaka mais ntango lelo baye koloba ke Eh, ana alobi aza na video ndenge baosala bakali makambo asali te ah bato balobi esili chaîne wana ezalaka na bachantal bola na kati na banini bango nyonso na baevi kuti pare nakoma evi na ana yango wana sikoyo mbala moko chantal asiliki ake mbala moko na societe na bango ake kofongola deja plainte sikoyo koloba ye ntango azokota wana azoloba ke nyonso akoloba ndenge nini bakali aya na poto na moto amemi na poto moni sikoyo eloko yango sikoyo esali bien te nga oh bon nde nini nkombo ya makambo nyonso bato babimisaka na réseau sociaux bazangisaka nkombo ya kofi te pwani nzambe na ngai pourkui kaka batyaka nkombo ya mopao oyo eza kosakana na moto oyo mpe eza koluka baproblème tomona mopao bato ebele ebele bafundi bafingaka ye butu moi bato bafingaka kofi butu moi me mokolo moko to tomona kofi akende kofongola plainte à part plainte kaka ya manike oyo mama si afongolaka na kini wana ezalaki makambo ya mboka. Mais awa na poto nga namonaka Koffi na porta moto plainte te. Sikoyo bango bakali moto bango bazoloba ke wana eza complot, wana eza mission mosusu. Ndenge bino mission na bino eza bofunda bakali, en même temps bozoki eloba ke ndenge na ya na poto na moto ameme na poto. Est-ce que plainte wana est-ce que bakondima ngo na la police? Nayebi te. Toyoka nano awa. Eza grave. Ngola te na lufu koto mataka lelo jeudi azobetela mutu lisolo na na ba video nde babeti bakali bazolale na sima yaya oyo eza poto oyo eza ngola te na lufu koto mataka nzete outi likolo oyo eza poto po ba trace nyonso eza Ba trace nionso eza enlèvement bakali ewuti na maboko na bino et soki pe bolomoni ke nakosi bo porter nga plainte parce que nakosalela mundele naa na ba preuve ya ba voice naa na ba preuve ya ba audio naa na voice na audio eloo moko pardon naa na preuve ya ba video pardon naa na preuve ya ba video nakosalela na mundele analyse et puis mundele akolandela WhatsApp omoni nde balandela ye ba lachou eh balandelaki ba appel na bango ti bayeba ke basolola ye meme na WhatsApp lachou akosi na rate train bango koto bazokisi mi Jose yaya oyo poto na ba appel ya WhatsApp ebimaka omoni heure enquete nionso ekobima kote bokanga nga ndoki kote penza bomonaka ete oyo ko aza penza moto asa mokili te biso toza ba intouchable. Bandeko na nga boyoka sikoyo awa ndenge sikoyo Anna azo koloba mpona bakali eh? Yoka Anna mpona mona yango akota suka boyoka. Osali oyo nga nakende kokangisa yo bakokanisa eloko po obandaki ofingela nani ba montage na bino ba buzz na bino esimbi te yango nde bazui bake babeti yo bakali yo babeta yo otelema ndenge ozofungola monoko na ozoseka yo Mwana mbwa. Babeta yo plainte emonani nanu na reseaux sociaux te otia yango nanu te otia yango te yaya. Teni no ofungoli soki ozotalema te luka otalema na condition mosusu na kombo na nga te po public bayebi nga na buzoba wana te ok na kombo ya Chantal te boluka kombo mosusu wana penza penza bobeti poto si poto ii oh ah ememi ye na commissariat ememi ye na commissariat sans papier Ben oui. ememi ye nazofunda nazofunda na nde bamema ye pa musicien nazofunda Oyoki Chantal Bola ndenge aloba eh? Azofunda na ndenge bamemi pa musicien. Yoka ndenge azoba azofunda na ndenge bamemi pa musicien nde bamema bakali. Bolanda. Boulot. Problème eza nini? Bakali azolinga akebandela ngunda na Belgique. Akebwaka ngunda na Belgique isi babwakaki ye na Belgique eh, comme quoi que kote oyo babize na ye l'etat français asecurise ye te. Yango ake kuna kobwaka na Belgique mpo bazwa ye amemi ba plainte ke baveye na nsima. Bakali lobi ozwa mama analyse tosala mama analyse parce que olobi de maloba tuka liboso olobi babeti yo te bazwi yo na 14 heures na 14 heures na garde na nini na 19 Saint Georges babeta bakali banlefo na 14 heures na jour je suis au commissariat ma fille je suis au commissariat je vais porter plainte ma paradis porte yebisa bango mpe préparation nde baolinga babandela bangunda que comme quoi que Tout à France fait. ba VA na France comme ça France azwa bango mpe na charge comme quoi que ba VA To na tapoter, France eh, po ba- babandeli ba ngunda signaler, basala signaler nga bankete trop, bato eh. ba VA na Ba signaler nga ba visibilité jeu nyonso wana ekei ta wana tozalaki oya ebele lobi tozalaki à peu près 100 personnes yo nyonso moko bakiti deja olobi babeti yo te basali eloko te tokende yango mbongo moko bino boyebi bana ba wesh wana ba wesh ya ndenge nini yango bakangi bazala kagoule na 14 omoni yango njili na 14 bosisi réputation ya français na 14 balati bakagoule bozalaki mibale moko akimi na gare sans azwa plaque ya matriculation sans bato bamona garde à vie ne saint georges biso toyebi gare wana ndenge esalaka na 14 heures abakali boni boye ko Babanda ba levaki yo batie yo na coffre yo moko olobi babeti yo te basali yo eloko te batikaki yo kaka torse nini batie yo ba craka wana na mboka nini bino boyebi bana ba Ana apesi nga ndenge mbongo mbila yebi po bana Ana ndenge ndenge Ana basala ndenge makambo aza na wana bango Ana ndenge aza wana soki apesi moko apesaka mbongo moto yango akoluka Ana ya réseau sociaux lobi bakali na kosala analyse bakali ba maître tiko nde bayemba trike yo nayebisaki yo luka mukanda sala vie ya couple abeti échafaudage Oboyaki. O beauté divine wana okonseye nga na nini? Nayebisaki yo kaka ba maître obengaki bakali ya 12 sikoyo ozwa ya kitoko. Ma paradis se protéger yebisa mbila bazo préparer babima libanda mboka mosusu akesenga asile na nsima l'état français aprotéger bango te comme quoi ke bave bango awa balingi bautiliser kombono na ana tellement bayebi ke yo oza na problème na niveau ya l'état ozoka na oloba no. Tout à fait. Baenleve na 14 heures, bakende kozwa bacaméra oyo 14 heures na ville 9 Saint Georges, parce que eza affaire oyo akonéglige te. Mokanda moto akopesa motu mokanda eza te, babandela demande basile, babota, badeklare bana. Ma paradis, bisou, bai na kiti zonga lobo na lobi papa Trésor ayoka yango. Voilà la famille. Nde yo bakali nini yango ya malonga oyo osali oyo nga nakende kokangisa yo, bakokangisa eloko mpo oyo bandaki kofingela nani? Bamontage na bino, babese na bino esimbi te, yango nde bazwi bake babeti yo. Bakali yo, babeta yo, telema ndenge ozofungola monoko na ozoseka yo. Babeta yo plainte emonani nanu na réseau sociaux te, otia yango nanu te, otia yango te yaya. Teni no ofungoli, soki ozotalema te, luka otalema na condition mosusu, na nkombo na nga te, mpo public bayebi nga na buzoba wana te. Ok, na nkombo ya Chantal te, boluka nkombo mosusu wana mpenza mpenza. Bobeti poto si poto. Ememi ye na commissariat, ememi ye na commissariat sans papier. Ememi ye, nazofunda na nde bamema ye pa musicien, nazofunda ye nde kofunda lelo. Bebe, nakende mpe kofunda, zala no tranquille yaya oyo. Ma paradis e ana, pardon, bopesa minute na boulot, problème eza nini? Eza mpasi, banda akangama ye kaka. Donc makambo oyo, bandeko na nga, nayebi te, totapote la famille. Donc makambo oyo yango balobaka, soki osalaka likambo, bosala yango en secret, mpo soki likambo oyo ndenge boremarkaki déjà ndenge Bakali azalaki mpona pa Karine, bosi boremarke makambo nyonso nde bino bosali. Baenleve Bakali, balongoli eka elamba. Ntango bosali baenquête, ntango bosali baenquête, fallait pas boya nango na réseaux sociaux. Sikoyo bayi kopelisa sikoyo moto na kati ya bolingi kaka bamoto epelaka, bamoto epelaka. Sikoyo ntango boye nango na kati ya réseaux sociaux, mbala moko boteki information nyonso na kati ya réseaux sociaux. Ale efutumeli mpe bato, epesi susu bato mosusu mayele, bango mpe bake bima mpe bavictime. Donc bango mpe bake mpe kosala ya bango. Sikoyo oyo tozoluka kaka baproblème, bitumba ezalaka mikolo nyonso to ndenge nini, Sikoyo bozoretya nkombo ya Kofi, esali nini na kati? Bolingi kimia te boye mpo ani? Bandeko na nga, toujours ka makambo ya bato, toujours makambo ya bato, toujours makambo ya bato. Vraiment, c'est quoi ça? Mambo ya Beauté Image ye mobali na boye lokola nde tosalaki live wana na Bandeko, totapote, totapote, totapote live, totapote live, totapote. Ngai natiela bino baparti parti oyo tozwi oyo bamakambo yango na ndenge ebandi, na ndenge mpe ekomi sikoyo. Tozotielatiela bino donc na ndenge ekomi ke ekomi ya makambo ya kofunda, ekomi donc makambo ekomi ngwaku ngwaku. C'est danger vraiment. Donc pardon, oyo ekomi soki ndenge nini? Totapote ka live, totapote, totapote te. Beauté Image ye mobali na boye lokola nde tosalaki live wana na Bakali, Bakali azalaki na Beauté Image mpo na ye amoni humiliation na kozanga libala nde bomoni ke ye moto abimisi mbongo, asololi na mokrimakrima féminin na mas. Boyoka likambo ndenge ebandaki. Il paraît, botapote kaka, nga nazotiela bino, bino botapote, bino botapotaka kaka mpo bazosinale trop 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 na biloko malonga mpe eza a te. Baosinale, bino botapotaka kaka comme ça totya baaudio. E baenleve Bakali, balongoli eka elamba likolo, babeti ye baceinture, batiaki ye menotte. Langage oyo balobi na Bakali, batangela ye nkombo ya ni mutu. Biso toyebi mambo ya bamusicien. Soki eya mambo ya bamusicien, bakoyeba koloba no boye mambo ya bamusicien. Yaya, soki oza moto ya motema mokusa, okoka réseau sociaux te. Eyaki otema na boulevard, osala kindumba awa na réseau sociaux, likambo ya motu nyonso eyaka, balobaka lelo. Tapote. Na ntongo batrahir ye, aosola na mutu mpo nde babeta Bakali, basali ye bavideo. Mikolo kaka nde toza bomona ba video ekobima baobeta bakali ceinture na mokongo. Bato wana baa na masque, balataki ba gants, babombi na bilongi. Semer nango oyo azosalisa mambo wana nyonso, muselu moto aobimisa mbongo. Na nsima. Ozoyoka? Balobi moto donc Karine moto aconfirme yango ke moto asali presque mpo makambo oyo mpenza kobeta moto wana mpe ata biso nyonso tosepeli na yango te. Ya kokanga mutu bo enleve mutu bobanda kobeta ye soki mpo na nini kaka makambo ewokama makambo ezangazanga ntina me bato mosusu bazwaka yango ezanga ntina te wana mama me ngai nasepeli te bazwa moto ya bato bakanga babanda kobeta bakali wana mpenza esali mabe mingi ozomona mpo bato yango mpe bayokaka na bango te bamafinga yango kuta konta na mona so bobeti motu mona koya susu grave aye soki koloba sikoyo ntango bakangi bakali babetaki ye soki banda jour soki depuis lobi mpo toyokaki na, na, na live ya, ya choupette sikoyo nde lelo sikoyo ntango kangi na ye na live nde baye koloba sikoyo chaîne bato babeti bakali bawuti wapi bapele kaka ndenge ezalaka kaka tala ndenge eza bato mpe bango moko bazalaka bongo so basali likambo bango moko mpe bazofutumuka baza koloba basecret mpo ya de bato mosusu mona balikambo mabe eyelo me bango bakomi obimisa basecret ke kutu tala boye tala boye tala boye toyebi te boyoka sikoyo ntango ye kangi na ye na ntongo oyo kokota na live eza na pele moko azwaki mpo banda lobi tobayoka deja na pokwa toyoka deja soupçon ke Karine eh, bakali basali makambo mabe na nsima donc bana mibali 4 bazwaki banda 12 heures donc babebisi na nsima basali bazofilme ye baofilme ye me ye moko bakali aye koloba ke aza na video moko te basali makambo wana bakomona kaka video oyo bashikote ye alobi soki bokomona video bokomona kaka video oyo bazobeta nga na nsima mais oyo bazobeta nga nkuba nalobi teke bazobeta nga mangiripa soki mangiripa soki banini non video oyo bazoshikote ye mais video oyo eza ke bomona ke bazosala manzonzi na nsima wana mpenza ntuka eza te lokuta wana bakali moto alobi mais sikoyo lelo na ntongo ekangi nalobi appel azwaki donc bamoni lobi ya nzeto muselu azokoloba ana azoloba ke ye mpenza aza na video oyo bakosala bakali makambo mabe wana ewuti na monoko ya nani ya ana omoni nde sikoyo plus nde makambo ebebeli mpo lelo sikoyo mm, eh, chantal akoma na susiat akende kofunda bakali akende kofongola ye plainte ndenge nini koyani na poto ndenge nini azwi bareje ndenge nini makambo nyonso akende kofunda moto wana ata azotya ye mal à l'aise bazofingaka ye kaka tu bazotraumatisaka ye omoni sikoyo makambo nde place sikoyo ekomi susa mabe mpo bakali ndenge aza na ye mpe ngunda nde aza na kebakeba ngunda nde deja eza deja kobeba ndenge eza wana mpo ofongola plainte fo ezala na ville oyo bapesi bapesi yo adresse mpo okende kofongola motu plainte okokende kofongola motu plainte te sans adresse ezalaka te quelque soit oza na ngunda quelque soit nano ozwi mokanda te oza na droit ya koporte motu plainte plainte ya moto ezalaka te il faut ozalaka na mokanda bakosi bino ata oza na plainte te soki moto azotya yo mal à l'aise moto azotraumatise ye oya na droit okende na mbila mpo awa likambo nyonso mbila meme ngunda soki bato baboyi kolakisa yo okende kobwaka ngunda place boye kende nokaa na la police otie kaka asile kaka naye kosenga asile mbila komema ti place bakende kobwakaka bazila akende kotika yo ah babwakaka motu te kokanisa te ah akendiki bazwaka kaka bato ya papier de valeur ba sans papier baza na valeur te bakosaka bino te peut-être ozalaka na moto ya sans papier okoma complexe bato basakanelaka yo okoma kobanga omona kuna nde kosala te ah na allemagne na existaka te nayebi te soki nyonso na france eh. biso awa komeka te eh. moto aza sans papier okopesa ye mbata na nzela eh. komeki kua eh. komeka te aza na valeur kuta makasi mpo deja mbila bango moko bazwa ye na kati ya mboka na bango babomba ye baprotegea ye alpresa yo oza na mokanda na yo ale oya kofingaka bato ya sans papier obe ya kobwakaka moto oya kosala moto wana sans lolendo oya kodendelaka ye mpo yo oza na papier te ah mpo na biso ça n'existe pas ah ezalaka te botapotelenga pardon awa ah, ezalaka te yaya awa mpenza ndako ndenge oza na oza na papier te moto azosakanela yo moto azofinga yo moto azotyo motu makasi moto azosala yo lolendo yaya wana droit one ofongole okende na la police olobaki ngani kingani soki oyebi kaka kombo na esina so oyebi kaka kombo ya motu wana bupia olobaki ngani mpenza boye tala ndenge azotraumatise nga tala ndenge azosala nga boye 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 sikoyo bakali problème na eza nini bakali problème na eza boye deja na, na, na france makambo na ebebaki soki ndenge aye na belgique se afongolaki se abwakaki deja c'est bon akokende koporte plainte lokola kuna mpe akende da koporte wana bien ndenge aza na belgique c'est bon soki azaka na adresse esili nango. Soki oza na adresse na yo quelque chose, ozolala na se ya, ya garage ou bien olalaka na oyo babengaka so na metro, mais oza na adresse no, yaya, oza na droit, oza na droit oporte moto. Sikoyo makambo oyo ebebeli ndenge nga sikoyo na place namoni mabe. Pourquoi complot nyonso oyo balingaki basala mpona Bakali, balobeli yango sikoyo na live ya Karine? Pourquoi fali ezala kaka brusquement bango programme bakali sala boye, sala boye, place wana deja zwa boye, bavoka, makambo nyonso bamboka bazolobela yango na kati ya live? Erreur sikoyo basali yango wana. Ale mbala moko, mama Paradis, mbala moko batelemi abidaka Bakali ndenge aza wana. Eza bien vraiment. Bon, eza bien vraiment, nayebi te bien oyo olobeli eza bien vraiment na ndeni. Bien vraiment ndenge bakefunda Bakali mbala moko na po kuna, ndenge bakefunda Bakali mbala moko to eza ndenge nini? Mpo oyo olobi eza bien, explique biso bien vraiment mpona comprendre te. Soki te, ntina demande omata mpo oloba bien vraiment na ndenge nini. Bien vraiment nde baofunda Bakali bongo, ndenge basalaki makambo nyonso en plein public boye, bato bayoka. Après Chantal mpo atelema sikoyo na poka oyo azwa mobali na ye, bakende kofongola kese. Oui, fallait pas balobela yango kuna, mpo fallait bazala yango na privé, babenga baza na bagroupe na bango. Mpo sikoyo ntango bamama Paradis bayoki kuna mpe déjà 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 ana déjà awangani, déjà ana déjà awangani, abi yo Bakali babeta fo bande ozoni bapo. Ngai mpenza, ngai eloko na kozwa mpa na yo mpo nakende kotinda bato babeta. Déjà déjà bango bazobongisa déjà bale ndenge bakosala, mpo makambo oyo tokende kosambaka liboso ya mbila eutaka na motu. Mpo na mbila, ntango déjà ndenge makambo nyonso balobi yango kuna déjà, bango déjà kuna bazobongama, mpo bayebi déjà ke makambo déjà ekoma ti mpa na biso. Lokola batangi bakombo na biso, ekoya déjà mpa na biso. Donc bazobongama déjà ndenge bakolobela. Ezala likambo ya kobrusquer. Sikoyo ntango bake koloba kuna, sikoyo ekomi so bato bainonce, bazokota na makambo. Oyebi kozwa moto ya plus élevé na ndenge moto ayebaki likambo te, na kozwa moto azozwa position, azwaki te. Donc na minute oyo ngai nakozala, mpo déjà Chantal ndenge aza wana, aza déjà na problème na mbila, akolinga te akweyaka, akweyaka, akweyaka. Donc fa akotisaka bamakambo oyo ezalaki ndenge azoloba wana ke ndenge aya na poto, nde akende sala na Saint Denis kuna nyonso na kofunda, ndenge na ye na poto, nani ameme na poto nyonso. Donc azwi baposition mpo ye na minute oyo ezwi ezwi, mpo ndenge ye mpe azoluka sauve, ye mpe azoluka aide, Vraiment, mpo ndenge aza na azoluka aide mpo na minute oyo ku nyonso kaka na minute oyo ezwi kaka ezwi, mpo ye mpe kuna azoluka yango. Sikoyo bango nde basali mabe kuna na live ya Karine, basali mabe. Fallait mpe balobela yango wana, mpo eko kotourner na bango mpe. Lobaka eloko kaka namoni ke batangi nde nkombo nde ya Chantal. Yango nde namoni mpe batangi nkombo na Bakali na moto atangi nkombo ya Chantal, mais Karine atangaki nkombo te. Ye azobengaka mokrima krima, mokrima krima. Sikoyo moto atangi nkombo nde eza Bakali. Namonaki na yo mpe ntango atangi nkombo nga mpe na yo, ntango atangi nkombo ya Chantal, nga mpe. Mais batia kotanga bakombo ya bato, bato baosala makambo ndenge nini? Batia kotanga bakombo ya bato, Akomema ngambu te, mama Kofi akomema ngambu te. Ata baketanga nkombo ya Kofi, ezalaki ane nini? Bango baza bamusicien, ayaka na bamusicien na ye, aza musicien, akima ne na poto, esili. Oyo etali Kofi na nini? Kofi nde moto akofuta mbano oyo? Non, bamopo baza na makambo kote ya kosala ke oyo amemaki motu oyo boye boye wana, ezalaka kutu mpenza problème na bango te, mpo wana ye moko akose défendre ke baza bamusicien, ngai nayaka na bamusicien na ngai ebele, bamosusu batikalaka, bamosusu bazongaka. Et puis mpe Kofi aza zoba te ya makasi kutu kutu ya makasi kutu bakoka ye te. Bongo ya motu kaka ya na poto azonga te, yango nde bakokela ye ya grave kutu ya bana basi, mpo balobaka mwasi moto aza na nguya na poto, mwasi nde moto azalaka na prime makasi koleka mobali. Wana kutu bakoka Mopao te, Mopao bakoka ye te. Bongo sikoyo bakokaka Kofi na makambo ndenge bazokenda nde balobaki te na koloba na musicien baya na ye, après bakoki Kofi e bakoka, bakoka na nini? Bavideo ekobima, baobeta Bakali ceinture na mokongo. Bato wana baa na masque, balataki bagants, babombi na bilongi. Semer nango oyo azosalisa mambo wana nyonso, moselu moto aobimisa mbongo na nsima. Banda babetaki Bakali mardi. Basalaki bakali ba video ye moko lelo jeudi azobetela mutu lisolo na na ba video nde babeti bakali bazolale na sima. Yaya oyo eza poto oyo eza Angola te na lufu koto mataka nzete outi likolo kweyi oyo eza poto po ba trace nyoso eza ba trace nyoso eza enlèvement bakali ewuti na maboko na bino et soki pe bolomoni ke nakosi bo porter nga plainte parce que nakosalela mundele naa na ba preuve ya ba voice naa na ba preuve ya ba audio naa na voice na audio eloo mo pardon naa na preuve ya ba video nakosalela na mundele analyse et puis mundele amambo ya beauté image Maman Paradis, bonsoir. Namoni na live okoti awa namoni ozolanda. Sikoyo kombo Koffi yango ozoloba ke bokomema bakali bokoyebisa moto abameme na poto. Sikoyo neti bakombo Koffi wana aza na innocent bozolinga bokotisa so na makambo bandeko. Bobanda kotisaka ba innocent. Eh! Mais makambo oyo vraiment ngai nazo comprendre oyo ekomi lokola ya kindoki. Makambo mosusu bozosala ba programme na bino bosala ngo en privé. Hmm? Bato basalaki live, bato baluki makambo, bato basali live oyo. Bosali live na bino, bosala ngo en privé, bokomema boma mokili mobimba te. Hein? Donc bolingi bosisa mokili mobimba mpo na ba live na bino ya solo wana. Eh. Bozosala ba programme na kati ya live ale bato bazalaki sikoyo bato bazwi mpe ba position mpenza ya bien bien mpenza bayebi te sikoyo fo tobongwama mpo ekomi lokola guerre. Bakombo ya bato na ba live bandeko fo bokeba kotia bakombo ya bato na ba live bato mosusu bazalaka nde bakiteti ya pamba kaka mona kaka ete eh, nga na koloba bakombo ya bato koloba na live mpo na miniti oyo leta ata babengi lelo tata lobi te eh, ozotanga bakombo ya bato yebaka oza na droit okangama sikoyo bato bachange bango maloba deja hein? mm. Noko noko mokongo pasi na bukeli alo eh, ya tika makofi oyo nazwaki yana mposa naseka mipanzi mpasi makambo ozoloba eh, nzoto mpasi nayebisa yo naolala bien te ya yo mwa likofi ya moto 2 mètre zio na panzi ogangi makasi poto mpe bato bayaka ta tozokanga ah. makambo oyo osuka mabe mambo ozoloba ah, mposa naseka me oseka nde nini panzi kuna ezala bapasi nango nyonso oyo ekokoma yaya non noko noko mokongo pasi na bukeli alo eh, eh, atika makofi oyo nazwaki yana mposa naseka mipanzi mpasi makambo ozoloba eh, nzoto mpasi nayebisa yo naolala bien te ya yo mwa likofi ya ogangi makasi poto mpe Ba live ya mike boye yango moto ezalaka na makambo oyo ekendaka mais bozomona ke ndenge baza kosignale yango naza na bato te mais baosignale kaka vraiment mawa trop ah eza live ya concert bayaka ta tozokanga ah. hmm. mambo ozoloba ah, mposa naseka me oseka nde nini panzi kuna ezala bapasi nango nyonso oyo ekokoma yaya Non. Noko! Noko mukongo pasi na bukeli. To tapoter la famille. Nyonso oyo ekokoma yaya. Non, ngai deja ngai euh, kombo deja bauti kotindela nga kombo ya Muselu, kombo ya Muselu euh, eza parmi bato oyo balingaki boule et puis na kombo ya obengi kombo mwana mobali moko wana mokrima krima ya mwana mobali ye mpe aza parmi aza mpe na kati e, de kombo wana krima oyo ya mwasi parce que omoni na gare wana kote ba totapote totapote nde kote bakata mi josé pota oh, mi josé mpe ezala kuna na gare wana ko nde kote Eh, kata mi José Pota. Soki obimi, soki obimi neti kote ya ba bis. Bato bayebi kuna bomata. Kombo oyo yo otangi wana nde gare wana bakata mi Jose. Mais soki obandi olanda nga kote obimi ya ba bus wana nga nakoyeba te po nga nao nakoma kuna te. Mutu moko amata bato bayebi Paris yango bien soki fille Saint Georges. Eza Chatelet te eza Villeneuve Saint Georges na gare ya Villeneuve Saint Georges. Pene kote bakata mi Jose. C'est vrai. Donc na mokrimi krimi ya mwasi aza na kati. Ere oke oporte sous plainte po oportaki lobi loko oportaki contre l'inconnu. Tya bakombo na bango mila trasaka telefone. Omoni po deja bamonani te po basala eloko wana bandoso na telefone. Ba appel ya WhatsApp ebimaki epa nyonso oyo ekokoma yaya. Non ngai deja ngai euh, kombo deja Yeah. ototindela nga kombo ya Muselu, kombo ya Muselu euh, eza parmi bato oyo balingaki boule et puis na kombo ya obengi kombo mwana mobali moko wana mokrima krima ya mwana mobali ye mpe aza parmi aza mpe na kati et de kombo wana Krima oyo ya mwasi parce que omoni na gare wana kote ba, ba Tokyo nde kote bakatami Jose Pota. Oh, mi Jose mpe ezala kuna na gare wana ko nde kote bakatami Jose Pota. Soki obimi soki obimi neti kote ya ba bis. Bato bayebi kuna bomata. Kombo oyo yo otangi wana nde gare wana bakata mi Jose. Mais soki obandi olanda nga kote obimi ya ba bis wana nga nakoyeba te po nga nao nakoma kuna te. Mutu moko amata bato bayebi Paris yango bien soki fille Saint Georges. Eza Chatelet te eza Villeneuve Saint Georges na gare ya Villeneuve Saint Georges. Pene kote bakatami Jose. C'est vrai. Donc na mokrimi krimi ya mwasi aza na kati. Ere oke oporte sous plainte po oportaki lobi loko oportaki contre l'inconnu. Tya bakombo na bango mila trasaka telefone. Eza ville moko donc. Omoni po deja bamona. Donc eza ville moko okendeke pamba pamba te ville yango. Lokola balobaki que c'est normal eza ville ya ba congolais ya pa Pierre. Donc eza mpenza ville ya kokendekende te meme nga ntango navandi nga mpe oh seke ville yango bakenda yango pamba pamba te mpo ekangi na biye mpe nakenda yango te. Eh. Po basala eloko wana bandoso na telefone ba appel ya WhatsApp ebimaki epa nyonso oyo eko General. Eloko na ko conseiller yo zwa avocat ya mi Jose pourquoi parce Yoka sikoyo eloko sikoyo edadisi motema vraiment oyo epesi bato mayele mpo bango mpe bakende kofongola caisse à partir ya place oyo maloba oyo bolanda maloba oyo nde moto epesi bato mai epesi bato General. Eloko na ko conseiller yo zwa avocat ya mi Jose pourquoi parce que eza file mobimba eza groupe mobimba ya bato oyo ba continuaka avocat ya mi Jose ao maitriser makambo oyo bien omoni lokola ba meme kombo ezozonga zwa avocat mi Jose de deux recuperer video oyo moviola banda koloba kotinda bato ba agresse yo video wana eko prouver que ozalaki victime ya menace parce que eloko esauva mi Jose eza video moko boye lacha bandi akoloba yo nakokatisa bapota yo komona lokola eh, bazo signale kaka abandaka komata na bazo signale kaka nzambe na ngai eloko naza kuta na bato awa te eh? oh bandeko totapote eh? Hmm? na balachou eprouve ke eza file eh. mobimba ya bato ozo comprendre mm. noko bakali récupérer video wana ngai nayebi soki bakopeso mokanda bato baza na video wana s'il vous plaît soki bana numero na ngai batindela ngai na whatsapp ngai naza na, na, na email adresse email ya avocat ya mi josé mm. ozo comprendre mm. pourquoi naoyebi so boye parce que Bawutaki dejà kosamba likambo wana na minute oyo dossier eza nanu na niveau ya tribunal. Ozo comprendre? Mm. Récupérer, récupérer vidéo wana. Bo, bo ba chinois bo luka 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 ba vidéo esika ba banda komatana na ba na ba live ensemble. Botindela ba vidéo wana bakali. Ozwa mm. vidéo wana ya menace na ba vidéo nde ba banda komatana ensemble olakisi yango avocat Mijozo lobi baza groupe groupe na bango yango oyo oyo mwa mobali asala nga menace oyo mwana mwasi oyo atiaki mi josé mbeli oyo oexplike parce que avocat ya mi josé azo maîtriser dossier ya bacongolais makasi mpo asala bainvestigation ebele na réseaux sociaux la seule personne oyo akoyeba kodefendre yo valablement c'est l'avocat de mi josé Mais je te préviens que l'avocat de Mi José est un peu cher. Aza moi, eh, singa moi mbongo. Nde mami alobi ke ako branche na na ya choisi makambo ekende malamu. Mais avocat ya Mi José oyo na oyebi so. Aïe, je me sens en insécurité du fait que na na mukanda te. Tu es protégé par le droit de l'homme. Human rights ezo protéger yo. Donc soki oko déclarer olobi ke na kati ya communauté na biso bato oyo bazalaka na mikanda te baza prone ya ba agression pourquoi po bayebi ke tozalaka na mikanda te bako couvrir yo bakopesa mokanda moto akoso te. Moi j'ai parlé avec l'avocat. Nazo so vérité noko baka. Mami na biso omoni tovandi avandi wana ifaki tokende oluka babenga yango nini eh, tokende oluka eloko mo mare fashion asalaka eh, luka petition wana totindela yango avocat. Plus de 3000 chinois basigna pétition wana, plus de 3000 chinois basigna pétition wana. Omona noko bakali biloko wana epeza epeza makasi. Noko bakali konéglige te, oyo eza nzela mpe aso oza misu Non, jamais. Ozwa mokanda Général. eloko na koko Totapote naluka bandeko na nga awa nini. Nayebi koleka bino. Nakomema mbila ti esika ti esika osalaka Saint Denis nde bosalaka noir eza sa. Bolanda place oyo, totapote, totapote. Déclaré, bozela. Bonjour ma Paradis. Bonjour. Ma Paradis. Bango ma hein, faut okomisa bango na niveau oyo eza ke kama batiaka doute ke biso toza bana poto, lakisa bango so, lakisa bango sikoyo ke Nga na okitela bango mbila ya Voilà. Yo mwana toza na bandalungu awa bakali, yo mwana biso toza na bandal, biso toza na bandal te, biso toza na poto. Nga avanda na poto, nakoli na poto, né grandi ici. Eya oza eloko bokotrafiquer nga te. Nga kaka bosali na kangi naye nafundi bino mpa mbila le naye na live nafingi bino. Oh, mama Paradis abotama awa, né grandi ici. Ah bon, nga kasi aya koya te. Meke na juste natie mpa mbila naye na live nafingi bino. Tokotala na bino, nga na bino nana koganye. Bakali na olelo likasu, obi na olelo likasu nyonso ebima mbila ozwa yango kitoko, obanga te. Ekozongela bango moko. Se babakali oyo bakali so ozobosana nyonso bozo nga mona na problème na justice ya trésor wana, problème na justice te. Eloko bobosana yango wana, bino nyonso bosalaka dans le noir, bakokanga bino nyonso, bakobomela bino. Nga mona bokanga date ya lelo, nga mona bomaka video na Saint Denis. Bonjour. Ndeti likambo bakali wana ozoloba, bakali bauti koenlever ye, bake bavioler na nsima. Soki boyebi lisolo ya bakali te, na minute oyo bakali bauti kolia ye na nsima, bauti koenlever ndenge aza wana, bakutaki anagoni. Soki tokatyela monoko nga na okamwa po bakali naza na kutu na nsima miti oyo nsima nde eza ya kofungwama. Ayebisa polisi bato bafungolinga te, balia na nsima, balia na nsima te. Banda deya kolia yango banda kala, bo eza nde lelo bakali balia na nsima, eza makambo kala te. Boti bamema ye poto, bamema ye po ete nde ofele boniko. Botika nga na vanda nde navandi boya, kasi moto abanga moto aza bakali déjà azalaka esi bafungoli nsima kala, bo bafungoli nsima ngo nde lelo. Nayebi koleka bino. Donc yo tya na motu nonga ata bagogoli nga, yo okobosana France, okoregretter yaya. Omoni, avant kutu to bambila convoquer yo, nakolakisa oke nga nayebana. Nga bagogola nga kaka ata na nzela to moto atyanga kaka yo ya nakolakisa yo na promettre nga na olakisa oke nga na na bafans bakosala di sale. Okoimaginer te, yo tya mbongo, nga na otya kombo oyo namemaka ya kilo, na otya telefone relation, na otya mbongo te, na osala eloki Karine Mokonzi. Yo obenga nga mpe na obenga me nayebisi yo mbila oya retard. Kosana liboma wana ozokosana, so okanisi nga bakali kosana mpo bozala soki bomeli. Bimaka omoi na mbila ere tokomaka na enquête, bakolandela baappels na biso même ya ba une année après. Donc soki tokei na mbila neti lelo na janvier, mbila ana droit olandela baappels na biso banda ya janvier 2025. Osola ye na banani, bokomanaki nini mpo na ekoma ti na niveau moto azoka ti baenlever motu? Même soki yo osola ye na bato wana direct te, moto oyo osololaki na ye. Na façon ata po otinda mbongo bosololi na telephone yaya ba interprète baza oh poto muninga na yo andimaka ke mambo ya mi Jose esali 7 ans baolatisaka ye bracelet andimaka 7 ans biso toyebi deja ke dossier ekufi ti na biso ba congolais 7 ans dossier elali 7 ans c'est beaucoup ah mais oyo sikoyo eza poto nga so omeki na nga yaya France ekoma ngai o regrette ba mabaya no ke heure ombe na osala challenge na nga na ndako ndenge nini na ose retrouver na 4 Donc yo tia na mutu no nga ata ba gogoli nga yo. To tapoter la famille. Po yo oyebi ke nga na wuti na dossier ya mabe. Mais bozo lingo kosela nga makambo bokoseli pe na Anna. Nga na ye pa police. Na yo banda ndenge akutaki Kisasa kofi moto amemaka ye. Na nde babenganaki na moni sikoyo nde place ntango bango bapesi itinéraire ya makambo nyonso nde bamoneli na bavoice nyonso nde bamoneli yango nde sikoyo epesi mpe chantal makasi abimi na ndako nde na mobali na ye amemi mpe na mobali na ye sikoyo mobali na ye soki akefongola kesi mpo ye ndenge aza na eloko wana aza nano na droit nano akoka efunda motu te normal ezala bongo so oza na eloko batio na nzoto oza na braseli donc ndenge oza wana ye donc makambo nyonso ekoyela ye banini mm, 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 lobake moto asala nini me ye aza na droit te sikoyo mobali na ye akei donc mobali na ye azwi part ya mwasi na ye donc accompagne mwasi na ye ti na mbila donc peut-être mobali moto akofongola kese namoni eza bongo mobali moto afongola kese sikoyo na baproblème yango eh! pardon Mama, hmm? Ciao. Ciao. Merci, eh. hein. Futelanga na niongo moko ya 10 euro. Eh. Yango yo na wina nini makambo nini? Nazobetele dossier mobimba na ndenge abandi kotake nga polisi aza naka mpo ayoka nga azokoma. Même ndeko, même ndeko abengaki nga. Oyo ayebi oloba français, accompagne ngai. Omoni mama? Oui, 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 papa te. Bola, plainte ezalaka bien po moto a se proteger. Plainte ezalaka na nde ya mabe te. Soki omoni kombo na yo ezo etangama esika mo osali likambo te, il faut ya ko se proteger. Bato nde ba comprenaka te. Bato bakanisaka kaka plainte ezali kaka o soki nde nini te. Plainte eza oye ko ko accuser, oye pe ko se proteger. Elingi oloba te boye. Meme moto abengaki nga, nazwaki numero, beaute image temoin. Ba bakali bazali na beaute image. Nauti ozwa bakali sikoyo. Nauti ozwa ye vraiment sikoyo na telephone. Oyebisaka ye pe hein. Mokolo bakobenga azwa mokanda na poto eko rate pona ba plainte oyo nazosalela ye. Faut oyebisa ye pe. Na mosusu baomona bamonaka plainte ndenge je. Faut oyebisa ye pe. Na numero ya telephone nazotika mpo na dossier oyo ngai naza nango eza ya makasi. Mbila akobenga ye azala pose. Po alakisa mbila ba epreuve oyo ngai natindaki moto enleve. Na makambo mosusu neti na makambo ya boye batangaka nkombo ya bato na facilité boye Police te. abenga na koti na Ok, merci Mama koko na beaucoup. koti. À Police tout abenga. eh. Ok, à tout à l'heure. Hein? Te naza na besoin ba français mosusu chéri yaka. Merci monsieur Jean. Bonjour monsieur. Je suis obligée de je coupe ma sœur hein. Je tiens, je vais couper ma sœur. OK. Trop. Po yo oyebi ke nga na wuti na dossier mabe. Mais bozo bokosela nga makambo, bokoseli pe na Anna. Nga na ye pa police. Na yo banda ndenge akutaki Kisasa, Kofi moto amemaka ye. Na nde babenganaki na Belgique, nazobetele dossier mobimba na ndenge abandi kotake nga, police aza naka po ayoka nga azokoma. Même ndeko, même ndeko abengaki nga. Oyo ayebi oloba français, accompagne ngai. Omoni mama? Oui, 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 papa te. Bola, plainte ezalaka bien po moto a se proteger. Plainte ezalaka na nde ya mabe te. Soki omoni nkombo na yo ezo etangama esika mo osali likambo te, il faut ya ko se proteger. Bato nde ba comprenaka te. Bato bakanisaka kaka plainte ezali kaka o soki nde nini te. Plainte eza oye ko ko accuser, oye pe ko se proteger. Elingi oloba te boye. Meme moto abengaki nga, nazwaki numero, beauté image témoin. Ba, bakali bazali na beauté image. Nauti ozwa bakali sikoyo. Nauti ozwa ye vraiment sikoyo na telephone. Oyebisaka ye pe hein. Mokolo bakobenga azwa mokanda na poto eko rate pona ba plainte oyo nazosalela ye. Faut oyebisa ye pe. Na mosusu baomona bamonaka plainte ndenge je. Faut oyebisa ye pe. Na numero ya telephone nazotika mpo na dossier oyo ngai naza nango eza ya makasi. Mbila akobenga ye azala pose. Po alakisa mbila ba epreuve oyo ngai natindaki moto enleve. Na makambo mosusu neti na makambo ya boye batangaka nkombo ya bato na facilité boye Police te. abenga na koti na Ok, merci beaucoup. À tout eh. Ok, à tout à l'heure. Tapoter, tapoter la famille. Te naza na besoin ba français mosusu chéri yaka. Merci monsieur Jean. Bonjour monsieur. Abengi mobali na ye. Alobi aza na mposa aloba français mosusu kuna na kati. Donc abengi mobali na ye alobele français mpenza solo solo. Eh! Ah, ozalaka na mobali mpe yango eza bien. Ozala yo moko. Nga na otya kaka eh. Ah, neutre na makambo boye nga nazalaka neutre. Nazalaka so pour to nini te mais kombo ya Koffi nde nayokaki en tout cas pardon mpo akotaki awa air moko. Kaka nde naosala boye nani mpo babinga azala moto nalobelaka Kofi. Bolokola koma mopao, pardon. Trop trop, po yo oyebi ke ngai nawuti na dossier ya mabe, mais bozolinga okosela nga makambo, bokoseli mpe na ana. Ngai naye pa polise nayobanda ndenge akutaki Kisasa, Kofi moto amemaka ye na nde babenganaki na Belgique, nazobetele dossier mobima. Place ndenge namoni boya makambo yango ekoma kozwa bakombo ya bato. Bozomona makambo yango ekoma kozwa bakombo ya bato, c'est ça le problème. Naza na flatte nanu mwana akabelanga 10 euro. Kotake nga, polise azalaka mpo ayokanga azokoma. Même ndeko abengaki nga. Oyo ayebi oloba français, accompagne ngai, omoni mama? Oui, papa te. Bola plainte ezalaka bien mpo moto ase protéger. Plainte ezalaka na nde ya mabe te. Soki omoni nkombo na yo ezotangama esika mo osali likambo te, il faut ya kose protéger. Bato nde bakomprenaka te. Bato bakanisaka kaka plainte ezali kaka o soki ndenge nini te. Plainte eza oye koaccuser, oye mpe kose protéger. Elingi oloba te boye. Même moto abengaki nga, nazwaki numéro Beauté Image témoin. Bakali bazali na Beauté Image. Nauti ozwa Bakali sikoyo, nauti ozwa ye vraiment sikoyo na telefone. Oyebisaka ye mpe mokolo bakobenga zwa mokanda na poto, ekorater mpona baplainte oyo nazosalela. Fo oyebisa ye mpe na mosusu bamonaka plainte ndenge g. Fo oyebisa ye mpe na numéro telefone azotika mpo na dossier ngai naza nango eza ya makasi. Mbila kobenga ye, azala pose po alakisa mbila bapreuve ngai natindaki moto enlevé. Na makambo mosusu neti na makambo ya boye, batangaka nkombo ya bato na facilité. Polise abenga na koti. Ok, merci. Ok, à tout à l'heure. Te, naza na besoin na bafrançais mosusu. Chéri, yaka. Merci monsieur. Bonjour monsieur, je suis obligé. Tale ngai mutu. Voilà la famille. Donc makambo nazalaki nango naloba yango wana kaka nde nayoki quand même nkombo ya le grand Mopao. Otala kaka bino boyebi ya bamakambo mosusu. Kote image ye mobali na makambo mosusu eza malamu te, ndenge bato bazosalaka baémission, bakombo ya bato, kovubula-vubulaka bamakambo makasi makasi, kokotisa bakombo ya bato. En tout cas, ata bozosala complot, fo boyeba complot basalaka wapi. Complot basala yango en plein air te. Mpona aire ozosala complot ya plein air, ebaka bakoya kokanga bino kaka nake en plein air, bokopesa bato baitinéraire, bato baye kokanga bino. Soki bozosala mission na bino, bosala mission en privé. Sikoyo botala nde boyindisi réseau sociaux na miniti oyo, hein? Bokoma kosala kaka badésordre, désordre kaka, makambo ekoma kaka ngwaku ngwaku, makambo moko kitoko kitoko te. Bavie ekoma kaka keba keba, Show Jojo, bonsoir. Surtout koma Mopao, pardon, botika biso komba Kofi bi te. Bosala makambo na bino kaka nde bosala. Tokanga na suki awa, nakoya susu aire moko. Merci beaucoup, ciao. Merci na batapotage, bandeko na nga. Merci na bapartage.